Il faut banoko wana bazalaka mpo biso mpe tozala. Bango balokwa balocomotive yango te. Nazoyoka yango. Te, to wana train, babenga yango nini? Moto ya train kaka. Babenga yango nini mo? Yango na locomotive. Ya locomotive, bango balokwa. Nayebi bango mpona français te. Biso toalokwa bawagon, mais bawagon wana eya bawagon mosusu eza na bamama na bamunition. Mais après eloko wana, nayebi lelo, nayebi te nako se tromper, c'est le Aujourd'hui, Ferre ye wana aza wana, atobimisa danse ya sika, atobimisa 40 chansons, deux albums. Na ya yo moko mpe na kati. Na nzembo nanga na kati, fierté ya nini ya Congo. Aujourd'hui, mwana mosusu ya Bandalo aobeta na place oyo booloba wana, fierté ya Bandal te, Fally Ipupa azobeta na C'est-à-dire que eza plaisir mpona Congo. Nga ezaka Nzambe moto ozomona. C'est-à-dire que namonaki ntina kolanda mpe eza te. Baleki oyo tu balobaki, Nzambe alimbisa bango oyo balobaki kota. Ndeko na nga faire chair de poule, Jésus de nuance, mokonzi ya mboka, Nzambe alimbisa bango. Bango mpe balobaki kote ya mwana wa Bandal, Nzambe alimbisa bango, et puis voilà quoi. Mais c'est le mwana wa Bandal, faire chair de poule, t'as la différence à dire. Moi, je vais pas traîner dans des polémiques inutiles, mais moto aza encore na capacité, parce que toza na yango na est ce que moto celui oyo azalaki na capacité ya koreconscientiser, tomonaki bato babougeaki, est ce que okopesa biso chance de garder espoir? Capacité ya koreconscientiser, na capacité ya pacification. Question na nga eza kaka kitoko. Na capacité ya pacification, na capacité ya oye toye, na capacité ya tosa olia. Nga na boya yango te. Nga lobi, est ce que nakomona kaka nakoremona nga question reconnaissance elobelaka oyo eloko na vie na yo selio so obi otala parcours na yo, oreconnaîtraka neti moto nini? Parce que non, nayoka yo te, nayebi te so esi bapoza yo question oyo. Soki otala sele yo artiste et enfin, je peux dire que parmi bagarçon de référence na makambo etali animation, nabengi yo garçon te, nalobi ke nayebi te so ozocomprendre, nabi parmi bapersonnalité de référence. Alors mpona kongisa, parce que nga bato bazala sévère na ngai: oh non, tu pouvais pas dire ça, c'est ton vieux machin. Ah, yango nabi parmi bapersonnalité de référence na animation, ozosala partie na kati. Mais mpo olongwa esika obandaki na esika okomi lelo, eya na maparcours osali, reconnaissance na yo ezalaka vraiment na profondeur ya âme na yo? Reconnaissance na yo ezalaka na ozalaka soki omitali lelo, otalaka nani na nsima? Oh, franchement, Jikerod, Tata Mon Beach, Werason. Les trois wana? Oui. Mais est ce qu'il y a na particularité moko bo, exemple okopesa mosusu badifférenciation, obi ke Dikerod mpona oyo oyo, Wera mpona oyo oyo? Non, Dikerod, j'étais jeune, je crois 16-17. Il avait accepté que na bomwana na nga wana nabwaka cri, et puis ntango nabwaki, esimba, ekanga monde entier. Nde na ye osala nani, Mbuta Likasu. Ntango nazwi confiance, nde na ye kosala Mbuta Likasu mpo atambola Afrique mobimba, akóma koloba nde akóma koloba lelo. Tata Mobici azali mutu oyo ayaka kozwa ngai, nafandi na kwe na biso na mosuni ya bata lipapa na coupe na biso, yaka ya kotoboka, tokende kokota Wenge. Werason ya par rapport à formation, esprit, spirit. Esprit musique pena. Wera nde mutavandisi. Esprit ma musique monaki non, akitaka te, amataka te, azali. Nde lelo na deux questions monangi na pose. Nde lelo bato bakoma koloba, nazongi nano, pardon, na eloko olobaki Dikerod, pardon, après Dikerod oyaki kobeta na Mbota Likasu. Mais ntango album ya Mbota Likasu, Al Pacino beno, nangi nazonga na Mbota Likasu, parce que ya Mbota Likasu nde etambolaka mpe na Afrique mobimba. Mais etantaka yo te, exemple etantaka yo te, exemple commercialité ya voix na yo epousse Mbota Likasu, azobinela, azoyembela, azolela yango mbongo. Yo moko ozalaka tente te, exemple ke bosaccompagne en tant que bana mboka, botambola na komboka ya musique oyo obetaki wana? Non, nga déjà naki na Wenge et puis nasala yango bénévolement. Ndenge vie na nga Al Pacino nabenganga, nayembelaka ye. Ndenge vie Ngadios nabeta na Chic Choc Loyenge. Osala bacollaboration. Vie Ngadios maza vie oyo ntango nakomaka na Chic Choc wana boye, liboso bauti bapoto na bavie Mbalio, na bavie Mbalio, je crois, na bavie Bamoshogoshogo. Amonanga kaka boye, akoti mbala moko, abibiseli ngai T-shirt, basket. On époque avant na Kasavubu. Wana ezalaka na avenue na côté Éthiopie. Ezalaka bakota ba India kaka. Il fait l'hôtel India, je crois. Donc voilà, yango wana. Tocontinue kaka na makambo ozoloba. Toye toyoti na homme moment difficile, toye sikoyo na Planète ya Bolingo featuring na Héritier. C'est ma chanson préférée, nakoyembela. Wana nayembeli yango maître Olivier Belesi, juste d'affaires. Wana nani nzembo préféré ou non préféré même? Parce que na kati ya nzembo clip nango, clip nango. Clip nango eza problème te, clip nango ya problème te. Mais tokozala na espoir ke tokomona mpena Celeo na mwana mama na ye Héritier ba. Pas de problème, hein. S'il est dispo, hein. Ça va dispo. Ah ouais, hein. Mais c'est qu'il y a un problème ou il y a pas un problème? Est-ce que bokoki? S'il est dispo. Moni nzembo wana, na bandenge na yembeli yango, na ndenge nalelelaki ya Pati Moleso, po ya Pati Moleso asala babulo wana. Ah ouais, na yo namona toboki libanga. Jour oyo tobandaki kokende kotiki na Lilita, nayebisaki yaya kokende na nzembo na nga te, etikelanga. Ayokaki na minute oyo nzembo wana bato bazolela yango mabe, Planète ya Bolingo. Na minute oyo eyembeleli oyo nayembaki wana, so oyoka Pepe Kale, oyoka fi na biso nani, Orlis Mabele, eza wana. Héritier moko ndenge aza wana, faut asala mbango, aye asala clip oyo eza projet ya vie na ye, ya na ye Celeo. Mais Celeo, aujourd'hui, vous les artistes musiciens, beaucoup mipesa ba limite te. Pourquoi je dis ça? Lelo yo oza na Celeo, aza na Héritier Watanabe, Celeo aza na Ferre Gola, Celeo aza na motu nyonso akozala. Parce que na business. Ouais, en fait, pourquoi na bamoment lokola ya makambo ya malonga boye bozalaka na mwa biloko moko ya bamike mike? Parce que lelo, selon bainformation na ngai, parce que ngai na motu nabombaka bombaka na nsima ya bato te, ke aujourd'hui Celeo Scram na Ferre Gola ezoleka te. Or soki nazongisi 6 mois passé ou 4 mois passé, bato bakoma kobenga même chargé ya communication ya Wana Ferre Gola. Jésus. Alleluya, Yesu alingaka bayembela ye wana, ndeko na ngai. Mais oui. Oyebi nga na businessman, oyebaka leader mwa mboko Kams asalaka projet moko boye, biso bato ebele. Kams, artiste a na France, nga na Apoka, Apoka Mobuka, toanda oyokana. Apocalypse, bonjour à lui là où il est. Toanda oyokana te, tokozala te, mais fallait toki tosala clip. Ye abwaki na temps na ye, nga mpe nabwaki na temps na nga. Il fallait lokola Kams afutaki nga, j'étais obligé ya kokende kosala clip, mais toyokana te na Apocalypse. Nakomaki nini? Soki yabisi nga telema awa na ye, totelemi, bwaka cri, nabwaki, tokende kolia te, na kolia na nga na ye te. Nayaki business, ntango tosisi topanzani. Panzani. Et puis voilà. Yango wana sikoyo, yango respect ya parole, c'est une bonne chose. Oui. Mais nga sikoyo eloko ezolekela ngai ezalaka nini? Seli oyo nauta komonaka eloko mwa moke po toaka na nzembo awa. Est ce que déjà ote kobima kala mingi, topesaki conseil awa, namonaki Seli oyo na balabala apesi conseil depuis les États-Unis. Bon, ekendaki gauche, ekendaki droite, mais namonaki on dirait moi respect ya parole ya Poutine ezalaki, parce que koto tomonaki ntango olobi, t'as parlé sur Fally et Ferré, que distraction te awa, faut kosala boye. Bon, toyebi ke boyokanaka vraiment te. Après je peux me tromper, wana eza bino. Boyebi. Vas-y, je Toyebi ke boyokanaka vraiment te. Oleki, olobi, tomoni, nayebi te soki ezalaki à travers parole na yo, mais ce qui est vrai, après parole na yo. Tu parles, tout le monde écoute. Mais là moi je sais pas, mais après parole na yo tomonaki. Non, tout le monde écoute. Ok, olobi après parole na yo tomonaki présence ya Fally na U Arena, Paris La Défense Arena, qui va être une grande fête pour na biso bato tolingaka musique, le 25 novembre. Et akende kosala un peu de communication encore na bato devant yango. Après moke te tomonaki mpe publication ya ba date, hein, ya tournée ya Ferre Gola. Ce qui était une bonne chose, mais question na ngai ezali: est-ce que sens ya responsabilité soki on a comprendre yango ya koloka ke culture eza na difficulté? Ouais. Mais nga siko question na ngai ezali est-ce que- Mpona nini? Pardon. Il faut nasisa na question na ngai. Pardon. Ouais, nakutaka vas-y, mwa vas-y, moke. Ouais. Omoni bandeko na biso oyo ya bapolitike wana, bazalaka déjà na baantécédent na bango na bapoliticien, ndenge bapotanaka tututututu. Au cas où des artistes na biso oyo moko babengaki Manix, oyo mosusu babengaki Esai, au cas où aa na problème na politicien moko, mosusu DG ou bien politicien nini, baki basali ye faux, ekwela nani? Ekwela artiste musicien. Nalobai mabe? Non, parce qu'il y a une menace directe à partir de là. Là, moi, c'est pour ça que moi je dis, en fait, l'esprit de la responsabilité qui est apporté, moi, j'en félicite, hein. Nga nalamukaki. Non, nga, Nga nalamukaki to nalamuki, Nzambe abilanga nayebisa bandeko na nga oyo azwaki mabe. Maintenant, Nga na sila alobaki moi, ma déjà. question, c'était côté légitimité. Parce que quand on entend la brutalité, ba parole, na yo, ba phrase, na yo, tant que mois de juin ou na si à mois de juin, la manière dans laquelle que obande koleka pona koloba na artiste oyo boyokanaka te. Il faut toloba tozaka vrai. Yo na Fally boyokanaka te. Mais tango ye sopesa la même personne conseil. Or, vidéo na betaki wana ya Michel Kombe alongolaka na Popol Mopasula. Est-ce que ozo se trouver que oza na légitimité ya Faut kopesa yeba ngo ke conseil? Bayini na likama ya mai basunganaka, oyebi, bayini na likama ya mai basunganaka. C'est très sage ce que tu as dit. Voilà, donc c'est ça. C'est une bonne chose, c'est une très bonne chose. Mais après, eloko wana. Nayebi lelo, nayebi te nako se tromper. Celeo. Aujourd'hui, Ferre ye wana aza wana, azobimisa danse ya sika, azobimisa 40 chansons, deux albums. Na ya yo moko mpe na kati. Na nzembo na nga na kati. Fierté ya nini ya Congo? Aujourd'hui, mwana mosusu ya Bandalo aobeta na place oyo booloba wana, fierté ya Mwana Bandal te, Fally Ipupa azobeta C'est-à-dire que eza plaisir mpona Congo. Nga ezaka Nzambe moto. Admettons que politicien wana ou bien bandeko na biso basalaka bakodeba wana, moko azwi problème avobima, il faut kosisa makambo wana oyo azo obeta concert. Non. Parce que omoni, bato bayaki koloba, eza bato balingaka niaka, et puis bamonaki neti nazobebisa cope na bango. Tout ce qui s'est passé, bato bazalaki baauteur nango. Nayebaki bato bazalaki baauteur nango. Est-ce que c'est le toki est-ce que neti Petit na biso moko na Belgique boye, ye moto ayaki auteur. Neti Kote ya moto mosusu moko abaki aka na Kini kuna, oyo aki auteur ya koloba boye ndenge nini. Bo natala kaka. Neti ngai- Ere wana sikoyo omoni yaki décalage. Question na ngai eza Moyen naloba mpe ezalaki te. Mpo ya nini? Yaki décalage na New York, décalage 6 heures. Heure bino neti soki nalamuki 6 heures, 6 heures bokoma deya ba 13 heures, ba 12 heures. Donc déjà demi journée na nga elienga ozomona. Donc c'est-à-dire que namonaki ntina kolanda mpe eza te. Baleki oyo tu balobaki, Nzambe alimbisa bango. Oyo balobaki kota ndeko na nga faire chair de poule, Jésus de Nuance, mokonzi ya mboka, Nzambe alimbisa bango. Baoyo mpe balobaki kote ya mwana wa Bandal, Nzambe alimbisa bango. Et puis voilà quoi. Mais c'est le moi, le Bandal, faire chair de poule, t'as la différence à dire. Moi, je vais pas traîner dans des polémiques inutiles. Mais la chose que Kobenga oyo inutile te, ngam na oloba. Nayebi ki wana yolobi te, S'il vous plaît. Est-ce que nakosisa phrase na ngai? Nini tokoba nini, quantiser yango bien. Nabongisa yango. Nabi boye, yo ozoloba Celeo a plus de gages de responsabilité dans la communauté que moi. Yango nabi ke yanga na kolinga bato bainterpréter trop te, mpo nga nazoluka na mwa te. Naloba te, en fait, question na ngai devant moto bongo. Te, naloba nde question na ngai nde bato bakointerpréter. Naloba te oyo lobi ke eza polémique, non. Naloba mso question na nga parce que nazo insister. On sait aujourd'hui, si moto alobi Fally Ferre eseki alinga traîner na polémique, yango nabi ke na kolinga. Oyebi, ere bavie na biso, ba ere bantonda otala bamagie, ere tonda otala bamagie. Yanga mopao. Amonu ye te, magie yaki nini? Magie yaki nga mama nga bakolela. Oyebi na otouta bana deuxième fois naki su nali na Statue ya Liberté, na otala ngo maboye, Michel Koda koannexe yango, et puis voilà. Donc c'est à dire que ere wana nga na bisengo ya Statue de la Liberté, ya Brooklyn, ya nini. Donc c'est-à-dire ere wana na coopérant, c'est-à-dire ndako ya courant. Nga soki elo na ndoloba eza nini ke nalingi te bapropos na nga nde bato bainterpréter, parce que nao cité les deux artistes oyo baamener polémique na facilité. Nalobi te ke bapropos na yo, peut-être moso comprendre nga bien te. Nalobi te ke oyo ozoloba eza polémique inutile. Nao banga question na ngai na pose oyo, peut-être bato bakocomprendre yango mabe, or ke ngai na besoin na traîner na politique te, na polémique te. Question na ngai ezaki ke Celeo obimi opesi, est ce que okopesa biso nomonaka nga nakolinga nazala na garantie moko boye ya komona ke Celeo Scram, un responsable dans le monde de la musique oyo alobaki na États-Unis, n'a gardé le même Celeo qui va pas traîner dans tout et n'importe quoi? Mpona nini journaliste atikali te? Nabiki bayini na likama ya mai basunganaka. Mpo nini otikali kuna? Te, natikali déjà. Nga naloba personnalité na yo te, nga naloba te personnalité na musique eza na comédie, eya na Na polémique, eza na polémique, na commerce, eza na kotakine, eza na nini. Donc voilà. So nga naloba na sens nini? Nabi ke oyo pointaki wana, nabi Omoni oye toye. Nabi comprendre nga na sisango, parce que na comprendre question na te, nabi omoni na nsima na comprendre nde question na te. Oyo wana nasimi nzete eya babokulaka, bapesi ngai. Et puis so omoni chemise ya pembe, eza kimia. So omoni veste na lati bonyama wana, eza bokonzi, ya pouvoir sese kokuku ngwendo waza banga. Et puis nabimisi album oyo, excusez nga, na so loboko, nabimisi album oyo jour anniversaire ya kondo Maréchal Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendo waza banga, guide, ancien père de la nation. C'est-à-dire yo moso otelika. L'homme de l'unité aussi. Voilà, tata bo moko, ekolo bo moko. Yango songa alobi sikoyo ke Songa kotyanga na polémique te. Natia polémique te. Naza wana. Nabi yo kaka nde question nanga, yo kaka nde question nanga. Ekolo bo moko. Yango nalobi. UDPS. PPRD, MPR et le reste. Yango nabi nga siko question na nga eza ni Celeo nabi, hein, est-ce que nako garder toujours cette image wana ya koremona le même Celeo oyo ayaki kana bo? Parce que oyo oyaki na nga na obenga ngo Nga moto adona ezofula boye. Non, mais est-ce que tokomonaka même Celeo? Yo talaka affiche oyo, omonaka eza pouvoir, moto ezali flambeau pembe, donc gloire na gloire. Yango wana. Kiti ya bokonzi nalukango depuis kala. E ozwi yango. Nabundi oyo eza kaka cap, nazwi nanga eloko oyo eza kaka cap, na garde cap. Mais c'est le répondre qu'à juste la question nanga. Est-ce que nakomona le même Celeo avec le même gage de responsabilité tikala na personnalité? Mais ça veut dire une personne capable C'est de très important, mon de album, reconscientiser. Oye Toye. Oui, nayebi yango lobi te, mais moto aza encore na capacité parce que toza na yango na yenga. Est-ce que moto Celeo azaki na capacité ya ko reconscientiser? Tomonaki bato babougeaki. Est-ce que kopesa biso chance Na de na garder espoir? Capacité ya koreconscientiser, na Est-ce que capacité ya tobanda oremona yango? Question nanga eza kaka na toremona na yango. Capacité ya pacification, na capacité ya oye toye, na capacité ya tosa olia. Nga na boyi yango te. Nga lobi, est-ce que nakomona kaka na oremona? Nga question nanga Mais yango bien wana. sûr. C'est ce que moi je demandais. Omona yango te mpo wani nde bayebisaki oke non, pour na vrai barimer, non, Celeo omoni te, abenge efanzo te. Wana eza efanzo bila, eza baorchestre na biso tobanda kobeta ya mike. Napesi ye code mpo ya nini? Soki osali mpe faut pas okotyola, il faut banoko wana bazalaka mpo biso mpe tozala. Bango balokwa balocomotive yango te. Nazoyoka yo nga. Te, to wana train babenga yango nini? Moto ya train kaka. Babenga yango nini mo boye? Yango na locomotive. Ya locomotive, bango balokwa. Nayeba yango mpona français te, nani moto ya train. Biso toa lokwa bawagon, mais bawagon wana eya bawagon mosusu eza na bamama na bamunition. Mais donc c'est que yo moko poso reconnaître qu'il y a certains musiciens qui sont un peu devant, qui ont pris la tête. Non papa, oyo bazosala, moto akoki koignore yango te. Force na bango, moto akoignore yango te, mais bayebi ke kilumbukina mpe ezalaka. Ezalaka kaka. Papa, omoni États-Unis, baPDD bayali, baTupac bayalaki, mais baLil Wayne, ba 6 9 mpe baza na se. Donc c'est à dire que musique eza mystère ya place ya motu te, succès ezaka éphémère. Nani ayebaki ke non, bokovanda mpe boye, boyokeli moto, bato babina yango? Nani andimaki ke non, Celeo maki avandi boye, abeti 12 titres, banzembo mpe ya kitoko? Eyokama. Eyokana, et puis voilà. Meilleur démarrage dont je reconfirme encore. Mais c'est le la question.